Dodo ose kote no bapromesse eleki. Epa Félix, promesse eleki. Aza ndeko na biso, mais makambo azosala, aza souci na biso te. Ye moko azovamba na famille na ye, azovamba na famille na ye, kokata minanga te, komisa yango. Promesse eleki ebele, kokosa bapeuple congolais eleki ebele. Bana toyaki ya mosala eza te, tokemba mosala asala eza te, totangisa bana, tofutela, tomona te. To tosala ndenge nini? Président oyo soki akosala biso nde na baplateau kuna, bateke bato kota biloko eutaka, bazoboma bango, mosala esalama te, baolona bilona te. Tocomprendre te, tokosala nde tokosuka ndeni? Soki akoboma biso mboka mokongo mobima, biso nyonso aboma biso, mpo tolembi déjà. Mosala kutu eza te. Donc mboka tozozika nde ya kozika ve, toyebi te tolongwa na mboka to tovanda na mboka oyo. Bon, toboma bato to toboma bato te, seke etikali ke Congolais abima na machette na prince, tosala ma marche, c'est fini. Mpo na nga na suki wana. Eloko esanga paske nde yango, tala ekolo masangu nde ekomi. Yaya, nauti osomba fufu, obula fufu 1000 francs moko, 1000 francs, 1000 francs. Tala mboka na biso. Totangi, mais misala eza te. Bajeune baokemba, tala bajeune oyo nyonso baza batondi, batangi, basisi baclasse, mais bakomi baporte. Osisi na classe nini? Ngai? Bandeko bakolanda. Naza diplômé. Diplômé na nini? Osali nini? Osala nini? Option nanga commercial. Commercial. Yo mpe soki batio mpe kosala mpe na place nono. Na nango. Matolo mingi, bana membre, toza na bino elongo na bandeko na nga, tozosola mpe tokokota mpe na wenze, tosola lolenge ndenge esengeli mpe kitoko mingi, ekozala mpe malamu. Wana toza na bino elongo awa. Awa tozali na kambi, awa toza na kambi, bino bana membre, makambo etali vie sociale oyo, lolenge tokoloba na bino social, tokaki Only aiming at success. Hard time couldn't break us in exchange made us even stronger. Kuna mpe soki eza ya solo mpe tokendaka mpe totuna mpe baprès biloko soki eza ndenge eza bongo te, ndeko. Eza bongo nde. Bosola, bosola, bosola masolo, bosola. Awa toza na kambi do, makambo eza koyinda, mboka epeli. Tala bayaya bazokemba mabe, dollar emati fort. Ok, na ère ya Kabila ezalaki boye te. Tala neti nga moko mwana bonne vie, mais vie epasi, tozokemba fort ta bayaya. Bosiko mekano koyebisa biso, yo komema boye ozwa be combien? Neti nga nde namemaka boye, nga amemaka na nga te, mais nga anyikaka na machine. Ah bon, par rapport nde totala nde sikoyo bamasango eza ya komata, babiloko eza komata, mwa travaux eza su te. Mais kasi babika dollar ekiti te. Ah te, wana yo moto olobi yango, mais nayebi nano te. Wana yo moto olobi yango. Bilo ekiti te. Biloko moko ekiti eza te. Ah, kitoko, kitoko. Mbote papa na nga. Mbote papa. Yo osalaka nini? Nanikaka na machine. Onikaka machine. Mboka eza ya kobeba, tokokoka te na mboka oyo. Tokokoka te, bolongola moto botieli biso, asala eloko te. Te, wana makambo wana Nzambe ye mo ayebi, Nzambe ye mo akosala. Toza na bino ensemble, toali be kotambola awa na bino elongo, tozali awa kokokoko. Mbote mama na ngai, mbote papa. Boni santé? Santé malamu? Santé eza nango normal. Ah, papa, bana mambwe baza balandi ya biso podcast télévision, tokotunaka mekano koyebisa biso, dollar ekiti ou bien ekiti te? Dollar ekiti te, emati déjà. Mais kasi tolandaka be wana président apesa ye be mbela ke biloko ekokitaka te, mais awa boye nini, ekiti te? Ekiti te, ezaka to ezaka likolo. Ezaka likolo. Oui. Mais awa mpe, mais fufu mpe eza kokita, bilei mpe eza kokita. Fufu eza kokita te, eza komata. Saki ekomi 200 000. Ah, emati makasi, ba 250, ba 200, tokomi na pasi. Mbote mama na nga. Mbote papa. Mais côté ya vie na oyo, okomona dollar ekiti te? Ekiti te papa, eloko moko te ezokita, rien ne marche, nyonso ezaka likolo, fufu likolo, masangu likolo, donc pasi na pasi. Société mpenza mpo na kolia zéro, tozosouffrir. Merci bana mambo wana ete nakoti na bamama. Mbote papa na ngai. Mbote papa. Neti mpo na biso bajeune, totangi, mais misala eza te. Bajeune baokemba, tala bajeune oyo nyonso baza batondi, batangi, basisi baclasse, mais bakomi baporte. Osisi na classe nini? Ngai? Bandeko bakolanda. Naza diplômé. Diplômé na nini? Osali nini? Osala nini? Option nanga commercial. Commercial. Yo mpe soki batio mpe kosala mpe na place nono otangela mpe normal. Non, asala. Bon, mekano koyebisa biso mwa français mwa kitoko, balanda podcast bamona. Te. Papa. Yo lobi kasi te bokasi nani yango bokasi nani yango ayebi français awa ayo osola benga na français nani ayebi français awa kasi te kasi nalobi baotya bino na mosala be mbote mbote yo eh, yo ntango osisa classe no eh, nasilisi classe na nga osala nini option na yo ngai nasali agri général agri général ouais, ouais. mekana koloba mwa lopoto moko wana bana mambo ebalanda mpo naloba na langue nini na nali français lopoto na yo mpo na kasi ntango osilisi bakotya obe wana il faut solola na bato no na, na lopoto na lifalanse. Ok, je réponds au nom de Kamba Wambo Yamba. Je suis vraiment très chiche à travers ce que j'ai eu aujourd'hui. J'ai fait mes études supérieures et université. Autrement, on m'appelle ingénieur agronome. Alors, comme je suis ingénieur agronome, dans notre pays, c'est qu'on manque jusqu'aujourd'hui. On n'a pas encore vu même les emplois. Comment on peut avoir aussi les emplois et les sociétés pour qu'on peut commencer aussi à travailler. Alors, mon souci, je demande à notre président, comme les gens de l'agronomie, surtout les gens des vétérinaires, les gens des phytotechniques et les gens aussi des environnements et phytotechniques en général. Comme nous sommes ici, pendant, ça fait maintenant beaucoup d'années, on est même à on a déjà chômé, on n'a pas encore avoir quelque chose. Merci beaucoup lopoto kitoko bana mambe balandi. Ah, mbote papa. Mbote papa. Ah, mekano kabisa biso mwa lopoto. Euh, je suis un responsabilité de par de travail. Je travaille toujours avec, ici à Kinshasa, mais comme il n'y a pas de travail, à cause de ça, on va faire le, le travail forcé. Okay, ça, c'est comme le, le travail forcé. Maintenant, je suis... Oh là là, c'est décalé. Non, je n'ai pas eu décalé. Ah. Je vais parler toujours. Ah. Comme moi, si je suis un Congolais, ah. je vais fabriquer toujours. Ah, fabriquer le bon français. Voilà. Moi, je suis pas un Français, mais je vais fabriquer. Lobaka na français yo osilisa te nani yango olebisa français nde papa alobi ve ngai te ngai makambo ya français te ngai nangi naloba boye ve en tout cas tozosufri ngai naloba na lingala omoni lelo ekomi bakomi okanga bainosa ebele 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 na oyo asalaka kuluna na oyo asalaka kuluna te bon neti babiso oyo toluka na biso bambongo malgre bapapa bakufa bamama bakufa mais heure moko nauti ndako na wabima mosala boye soda ye akangi ngai ake na ngai destination inconnue. En tout cas ezosala biso mpasi, voire même bakonzi ya mboka na biso batala likambo oyo. Lelo eza bato misusu aosala mabe mais baye bakangi innocent oyo ayebi likambo wana te, bake na ye. Donc ezosala biso mpasi, esala mpe problème. Mais ka totalaki wana ndenge bakokangaka bo wana eh, mwana mboka Costa Mutamba azosala be eloko moko mpe ya malamu, mais koto na ngambo ngai nayeli chef Nzamba Nzamba, mais dollar eza koki, toza sur mpo na yango. En tout cas toza sur mpo na yango, puisque oyo kozwa liloba na biso mpo mema epa bakonzi. Dollar ekiti. Bayoka dollar ekiti te, dollar ezomata kaka, misala kutu eza te. Donc mboka tozozika nde ya kozika ve, toyebi te tolongwa na mboka to tovanda na mboka oyo. Bon, toboma bato to toboma bato te, seke etikali ke Congolais abima na machette na prince, tosala ma marche, c'est fini mpo na ngai na suki wana. Sikoyo social, vie sociale awa mpe ya libe malamu. En tout cas vie sociale eza te, vie sociale eza te mpo na biso na mboka oyo. Braza baleki biso na vie sociale, donc mboka oyo totikali kaka boye, toyebi te. Mama na ngai fufu loba. Bonjour, bonjour à tous. Bon, papa, elo nangi naloba kaka. Elo nangi naloba elekela ngai. Nayaki sango moko ya sika bauti olobaki. Il paraît so bakanga ba jeune, n'importe quel jeune so bakangi osala elo te, batindaki le doigt. Mpo na nini? Babi premièrement na babi mais ma oui, oui, wana sikoyo wana tokolanda yango, mwana mboka Costa Mutamba akolandela yango kitoko, bainosa bakozala te. Nga elo nayeli chef Nzamba Nzamba, vie sociale awa ya libe kitoko. Eza te apena vie sociale ya te, blague à part, vie sociale eza te. Matono mingi bana mamba totama. Mama na ngai mbote, mama. Mbote papa. Vie sociale eza kitoko. Vie sociale ya kitoko te papa na nga, tosouffrir biso, toteka bamai boye, tokolia, toteki 5000, osala wenze eza te. Ofutela ndako? Nafutela ndako. Ndako ofuta combien? $30. Garantie ya combien? Garantie ba 250. Mais sikoyo kaka mai oyo moto ofuta be ndako? Nazobwaka mwa carte, mwa likemba yo naofuta ndako, mais naosouffrir kaka na kolia mpo vie sociale ekomi pasi. Mama. Alukela biso mosala, bipupula ekufi papa, tokokende wapi? Tokokende wapi papa? Bipupula ekufi, tozopupula lisusu fufu te, tokotangisa bakoko na nini? Sikoyo totangisa bakoko na nini? Bipupula ekufi, ozosomba te, dollar ti na 10 000 dolari. Talatala ngaba tala nga na molie. Ah, bon, merci, mbote mama na nga. Bana mamba, tozawa na bino, toza na bino ensemble. Tozotuna mbote mama na nga. Mbote papa. Mama vie sociale kitoko hein. Kitoko te, mabe makasi. Na ndenge nini? Eza mabe, tozosouffrir makasi. Banda mbula nini toya kosomba mbadi ya masangu na 250 dollars, ebandi ndenge nini? Tokoteka na combien? Mbadi ya masangu ezeke na ba 400 dollars. Meke dollar ekiti. Dollar ekiti te, bazokosa. Soki ekiti, tosomba masangu awa na 50 000. Bazokosa bino, bazokosa bino, tozosouffrir boye. Mbadi ya masangu moko 300 000, 300 000. Tokoteka ndenge nini? Tokovivre ndenge nini? Bazokosa bino. Ah, ok, yali bongo mama na ngai. Bino kutu awa babipupula, toza na misala te papa. Papa, mosala eza te. Apesa biso misala, atinda bacompagnie, compagnie ekota, bana batangi, mbongo eza te. Bamadirigiri babengani, bamadirigiri ezobima te papa. Titi azonyokola biso mpo na nini? Akotikala na nani soki bapepe babenga nani, bapepre, soki bapepele? Bana mambo bana mbote mama. Bon papa, nga nalobi boye, neti biso bamisusu tozali, toza baveuve, misala eza te, tomona esika kolesa bana, tolesaka bana awa na bipupa. So toye te moye bana batanga eza te. Biso tolingi apesa biso misala, tozoluka mosala mpo totika mosala oyo tozosala. Tolingi te mosala oyo, tolembi yango. Atika politiki na makambo akosa biso eza te, akosi biso mingi. Yali bongo, elali bongo. Bana mambo tozali. Mbote mama na ngai, bonjour mama. Nasepeli su komona o. Ah, kitoko. Wana tozelaki yo. Mais kasi ngai oyo na ye te, vie sociale ngai sikoyo na ye, vie sociale kitoko, eza kitoko. En tout cas vraiment très bien, mais vie vraiment, ah, tozokufa vraiment. Bafêtes oyo toyebi te tofêter nde nini ya papa na ngai, nayebi te. Sikoyo bobongiseli biso nini, bino mpenza bakonzi ya mboka? Dollar echaud, neti biso balocataire tokosuka wapi? Bana baotanga. Mais kasaka masango ekiti. Eh, papa, tika saka masango 350 000, ekolo 12 000. Bongo tuna saki ya bateke kote babondo baza combien? 250 000 saki ya bateke, cantine 20 000. Ah, ah, mbote mama, loba. Mbote chéri. Eh, mama nanga, boni mwasi kitoko nzela. Eh, mobali kitoko. Eh, ye vraiment akota mabala, lemba lemba. Nalemba te, ngai nalemba libala te. Okota mabala ebele kasi. Komele mabala ka libala mona linga mbali na makasi. Nalobi boye, botuna na pa Fati alingi nini? Tokufa be tobika te, tobenge papa yaya, aza mokonzi na biso. Aza papa na yo? Te, nga akozala papa na ngai te. Mais président aza papa na yo. Tolobi boye, mboka vraiment azomona nde mboka ye marché obe amona te. Tolembi na biso, tokima be tovanda, tokima obe tovanda, obe bakunda biso. Cantine fufu ekomi na 25 000, masango ekomi na 12 000, saki ya fufu ekomi na 250 000. Est-ce tokufa obe tosala nini? Eh papa, tolembi, tolembi, tolembi. Biso ya peuple tolembi. Asala bo nécessaire mpo na biso, asala nécessaire mpo na biso. Fati atika onyokola biso. Biso toza mpo na ye, ye mpe azala mpo na biso. Olandi, asunga biso vraiment. Bana classe tokofuta minerval te, fête oyo tokosala te, toyebi te tosala ndenge nini. Apia biso mayele oyo tokoki kovivre na sa moyo. Ndumba obe bana so bakoma bakuluna, bafaze basala machete, bakosala machete te. Mais biso elike biso ezaka pa na ye. Soki azwi soso mpo na biso te, tokosala nyonso oyo alingi tosala. Bana mambo ya kote oyo na ye, kote oyo balobi peuple d'abord, mais poche d'abord. Poche d'abord mpe boyebisa ngai tokobonga ndenge nini? Peuple d'abord, poche. D'abord, mais ekoma poche d'abord. Bomoni ya poche ekoti wapi pana? Sikoyo yebisa te, ye moko nde nanu ata ceinture na ye, ceinture na ye nde siko. Yaka yaka, loba mbote. Aloba elo te na mboka na oloba nini? Tosouffrira bana, toyaki ya mosala eza te, tokemba mosala asala eza te, totangisa bana, tofutela, tomona te. Do tosala ndenge nini? Président oyo soki akosala biso nde na baplateau kuna bateke bato kote biloko eutaka, bazoboma bango, mosala esalama te, baolona bilona te. Tocomprendre te, tokosala nde, tokosuka nde nini? Soki akoboma biso mboka mokongo mobima, biso nyonso aboma biso mpo tolembi déjà. Mais kasi bamama, kasi boya balobi ete ndenge Mobutu abanda kolela koyoka bamama, ndenge mpe président Fati mpe akoyoka mpe bamama. Boya boyembele mwa liloba moko ya Fati ayoka bino, kasi te akoyoka bamama na. Akoma rwandais so bosakani. Yo koma rwandais. Ah, na bapasi ya boye. Yo koma Alobaki dollar. Bon, ça va. Kwa mobutu on l'a fou 200, 3 boules 500. Yo saki olingo koma. Ah, nalingi nakoma rwandais mpo souffrance eleka. Mboka no moko oya ko. Ah, mboka ezokoma eza bien te. Mboka eza bien te. Il paraît que changer ba nationalité mpo esimba te. Tozali yo Félix Yaka yaka. Bana mambo wana tozokende tozali awa tozala mbote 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 mama mbote mama na ngai. Mbote papa. Mama na ngai toye awa balobi vie sociale eza kitoko no. Eza bien bobini kitoko tose. Na bi vie sociale eza kitoko biloko eza kokita nyonso tu tozolia malamu. Tozolia malamu te, tozolia na pasi, tozonyokama makasi, vie eza kitoko te. Ah mama komi pe na Paris futi oyo oyo mabe ekoti te mama na ngai. Mama na ngai boni kuna. Na bien papa. Ah mama na ngai balobi ete vie sociale kitoko mais tomono pe na Paris futi oko. Papa soki ezalaki mboka ezalaki bien mbele tokobeta biloko te, tokobeta biloko mpo na pasi. Bafufu mibondo eboma biso totekaka susu tesaka fufu 300 000 okosomba ndenge nini okoteka. Tozosouffrir yango tokomi kobeta biloko oyo mpo tozwa ata mwa 100 fois boye na boye nabeti 500 nalie 21 000 ekoki ngai nakelesa bana na ngai soki nalandi mombunga fufu na okufa. Atomo mama mwasi abetaka be biloko te. Okobeta osali lisumu te. Tozobeta yango na pasi, eza biloko ya mibali mais tozobeta yango na nini na pasi. Mibondo eboma biso. Moyen eza te, biloko eyaka te, tokomi kosomba biloko na maluku, toyelala ba 2 jours 3 jours. Mwasi ya libala kolala 3 jours na maluku. Ah, tolala na pasi, tozo souffrir. Mboka eza kokufa papa. Mais kana nga mona nayoki ke balobi dollar eza kokita. Okoloba nini pona ba ne balobi eza kokita place nini? Dollar 285 000 eza kokita. Président alekaki pe alobi vie sociale eza kitoko. Papa ezongaka ata na 17 000 ndenge ezalaki, vie eza mabe. Tozokufa. Tozokufa. Dollar eza komata makasi, ezonga ata na 17 000 ndenge ezalaka. Toza kokufa papa. Matono mingi mama. Toza kokufa. Wana ete tozali awa bana mambo ya bokolanda toza bi awa na wenze tokoteka banini tout ça bomoni kitoko tokokende wenze moko malamu balandi ya biso podcast television toza vraiment kitoko mingi toza mama na ngai. Mama na ngai toye awa awa tu makambo to eza kokita te fufu ekiti te. Ekiti te fu emati makasi. Emati ndenge nini? Komata mbadi ekomi 210 000 fufu emati makasi kantini 20 000 base 50 000 tozokufa. Mais kasi kuna balobaki na ngai monaki ya dollar ekiti. Dollar ekiti te to dollar yango wana. Dollar ekiti te 28 500 donc mboka ezokufa kaka se kokufa. Okoloba nini na bakonzi oyo bakolanda biso? Batalaka likambo na biso mpo tokokoka te, toya kokufa makasi tokokoka te. Toya na wenze, toteka na potopoto, wenze eza te, bamesa eza te, ntango kutu natiaka mabanga na se. Merci beaucoup. Merci. Bana membre balandi ya biso podcast télévision toza na bino elongo toali be kotambola. Mbote mama na ngai. Mama na ngai naye tosola mbote boni santé. Santé bien. Mama noki na ngai mona balobi ete vie sociale yali kitoko, dollar ekiti, makambo eza kitoko, bato bazolia malamu, biloko te komi na se. Oloba nini? Dollar ekiti wapi? Toza na souffrance ya kosakana te, surtout makambo ya bomobono batalela biso, mituka ekotaka lisusu awa te, tozomona pasi. Tala wenze nde ekauki, biloko eza te. Baninga banda bakendaki 5 heures ti sikoyo baye te. Masango emati, masango toyebaka lelo na 6000, 4000, masango ekomi na 11000. Tovivre ndenge nini? Ah, merci mama na ngai. Awa pe tomoni mama osa mbote mama na ngai. Mama, mbote. Mbote kuna mama vie Goro. Mama Goro. Mama Goro mbote. Na na kanda mboka eza malamu te papa, tikala na vanda. Mama siko mekano koyebisa biso komono Goro pona nini? Papa, ozotuna, oye kotuna makambo ya mboka to oye kotuna makambo ya Goro? Mais kati meka kombo na yo wala te. Kombo na nga mboka esali nini? Donc eza kombo na mboka. Kombo na nga mboka eza bon. Bon, ça va mama Goro. Eh papa, naboyi mambo wana nalingi. Mama na ngai bon mama tosa babike vie sociale eza kitoko te. Naosala mosala wana distraction. Ah OK. Wana ete mama alobi bongo eza distraction tokende kaka tozosola na ba mama lolenge ndenge esengeli. Mama na ngai mbote mama. Mama boni santé? Bien. Mama na ngai toyoki ete balobi vie sociale eyali kitoko, biloko ekiti, makambo to eza normal. Eza ya solo? Biloko eza ya omata makasi, surtout biso bato tooteka kantine ya fufu oyo oyo omoni oyo ekomi 20 000 francs. Koto mpe biloko ewuta, biloko eya lisusu te. Na nde toomemela biso na bana pasi kaka, pasi eza makasi. Mais est-ce que okoloba nini na bakonzi ya mboka baoyo baolanda? Balukela biso solution, balukela biso solution. Tovotaki bango, balukela biso solution. Solution ni bango baolukela biso. Tokende wapi mpe tosuka wapi? Balukela biso solution makasi. Mpo na solution, toluka balukela biso solution. Tokovivre ndeni na bana. Merci beaucoup. Mbote papa na nga. Mbote. Ah, oui papa bandeko bakolanda biso. Vie sociale eza kitoko te, dollar ekiti. Ah, papa kabasela akwei na mai donc nde toya boye tala kaka nzele wana mwasi na nga ndenge auti oyebi so atala kaka mboka ekomi na pasi donc bamama bando oteka kopo ya fufu oyo omoni kopo oyo kopo oyo kopo oyo omona kopo oyo kopo oyo na miniti oyo ekomi 5000 francs kopo oyo tozoniokama makasi donc Tshisekedi alobaki Congo ekoma Allemagne d'Afrique tala lelo potopoto tala ye moko tala potopoto tala potopoto omoni potopoto Allemagne yango tala Allemagne oyo alaka ye biso tala Allemagne Allemagne ya kambi oyo Tshisekedi alobaki Allemagne d'Afrique eh? lelo masangu oyo omona masangu ya kopo oyo naolakisa yo eh? ya munene wapi kopo yango mama apesanga kopo wana wapi kopo yango mama bana membre bokolanda omoni oyo 15000 francs 15000 oyo ya moke oyo oyo omoni oyo oyo 15000 oyo 15000 oyo ya moke oyo omona oyo oyo eza 8000 oyo 15000 tokende wapi tokende wapi tozokende wapi toza na posa social mboka bakunda biso okufa kala okufa kala tozela kaka bakunda biso eh. Bon mama na nga meka na koloba meka koyebisa bato balobi kitoko vie sociale kitoko dollar eza kokita makambo te kitoko otika kokosa biso masangu yango boomona batike dollar yango ekiti yango wana kuna ekiti bisika nini dollar ekiti te eloko moko mpe change toza kaka nde toza kaka na bapasi te so daa tokufa tozela bakunda biso dola yango tolia ndeko bakolanda biso bakonzi ebele okoloba nini epa bakonzi nayesa bakonzi e toliaka dollar te toliaka franc toza ya kokufa bazwa solution na biso tovote bango bazwa solution na biso eyateke bango nde baza na bana na bango baza na poto mais biso tosouffrir a na salite tolie na salite tovivre na salite Badepute bamekaka koya lisusu te na bapolo na bango kombuya population mais tala salite oyo badepute leo baza wapi? Depute sona lelo aye na polo yo obete libanga makambo na osala ye kuna yebi te mobondo kuta okata mutu me nga nakoboma ye nde mpo badepute nde bazoluka malere oyo balobaka nini na parlement depute soki olobi ke molakisi oyo apesi ye mayele akende na parlement azwa ata 200 dollar apamba depute aboyi sikoyo yebisa biso tokosuka wapi moto apesi yo mayele lelo okende na parlement 200 dollar oyo lelo boye professeur azwa aboyi sikoyo yebisa biso eh, depute mosala na ye nini na parlement kaka bango baliaka kaka bamelaka population ekufaka kaka nzala biso bayela biso bapolo ya pamba pamba buzoba esenga bana na babasi ya pamba 20 000 dollars ya salaire na ye osala nini? Ah! Papa azotinda bana na poto na baallemagne na bawapi talanga neti naza boye vraiment ese vraiment nde naza boye nakozala na ndeko ya depute to nakovote depute eh? depute mosala na ye nini mpo alobela kotana wana lobi ano badepute bakolanda biso depute moko akolanda biso depute mosala na yo eza mpona kolobela population mais yo depute ozozwa soki 20 quelque dollars mosala na yo eza nini na kongo oyo eh? ozovimbisa libumu na yo mpo na basi na yo ya bandumba na poto na bamakangu na yo parci parla bibota bota lokwa mbwa ale population tokufaka nzala oyela biso polo yo depute so oyeli nga su turo polo nakokata na mutu lokwa nde tokokata barwande kuna komeka koya te depute toboyi yo da turo kabasele koya na mai depute tolingi yo lisu te toza na posa sociale social na mboka ekota tonyokami ta tosali boye bozokosa biso kaka tobongisa mboka tobongisa mboka 2025 yango tokoti président Fatshi Kisekedi président Kisekedi toloba na yo mpo oza nde lumière ya Congo yo olobaki soki okoti na mboka Congo okobongisa mboka mpo biso ba jeune toza l'avenir ya lobi sikoyo na minute oyo biso tokende wapi tosimba machete neti nga boye naza artiste naza artiste coiffeur sikoyo na minute oyo nde naza boye so nakati suki te seke nasimba machete ekana kolobela ngai balanda podcast bakolanda biso tomekana kokanisa mwa eloko ndenge yo ozali boye na pasi boye ndenge oza na pasi boye soki lelo oyo lelo oyo bapesi yo mwa mbongo babizwa mbongo yango tokende kobundisa mpona tobotola este tozwa yo ondima ah! papa opesa nga mbongo mpo nga nakende kobotola este este wana eza mboka na ngai te eh? este wana eza mboka na ngai jamais ngai nakokende nake kobotola este esimba te mbongo wana yo opesa nga malamu tiango na social ya mboka mpo biso nyonso tozala bien mpo lelo ekola masango oyo soki ekiti. Population akozala na facilité ya koluka mwa eloko ya kolia. Mais lelo boye, yo ekola masangu wana eza deya na 12 000, 13 000. Sikoyo yo ozoyesa ngo, opesa nga, ngai moko nde naza boye, opesa nga mbongo, ngai nake kobundela mboka na problème nini? Ngai opesa nga mbongo, nake kobundela mboka. Soda kutu oyo azoke kobundela mboka no kutu ozokoka kofuta ye te. Soda oyo azobundela mboka okoka kofuta ye te. Bo ngai oyo kaniangalakata, nalobaka ngai oyo niangalakata, mpo obengaka biso baniangalakata, baniangalakata na balongwa. Bamessieurs, merci beaucoup. Bana membre, toza na bino elongo awa. Tomoni eloko moko epesi biso mpasi, mawa. Kalakala ete biloko oyo basoso babanda kolia. Mbote mama nanga, pusana te mama nanga, tosola. Mbote mama na ngai. Mbote papa. Mama, kala oyo boye mpe bozoteka masongo ya mike mike oyo bapoussière te? Papa na ngai, bongo soki biloko wana toteki yango te, moto oyo aza na pasi, eh? Oyo azokoka kosomba ekola masangu te na valeur ya 15 000 francs, eh? Asombi biloko wana eza na valeur ya 8 000, wapi ekolo yango? Mama, epesana ekolo. Ekolo wana 8000 francs, tika eza kuna. Oyo eza na 4000 francs. Meke masango, tomoni masango ke batiela basoso balia te. Mais sikoyo biso bato tokomolia yango. Eza so ya basoso te, eza ya biso bato. Ezalaki ya basoso ntango vie ezalaki malamu. Lelo ekomi ya bato, possibilité eza te. Azomona ke otikeli mwasi 10 000 francs, ekola masango eza na 15 000 francs, 12 000 francs. Bon, asomba biloko to asomba masango ya kolia? Akosomba kaka, aluki kaka oyo eza ya moins cher, asa nini, asombi, ake kolamba na bana ale. Mais eza ya mabe te, eza ya bien. Mais sikoyo selon possibilité, mpo neti ekolo ya masango oyo ya pembe oyo eza na 25 000 francs, ekola masango 25 000. Est ce que banda biso tokoli na ntango ya Mobutu, tosi tomona ekolo ya 25 000 francs ya masango? Ti lelo ndenge tozotambola boye, eloko te. Mais lelo ekola masango ya pembe ezotekama 25 000. Kasi président apesaki be maloba na ye na nini wana, akendeki, alobi no te ke social kitoko, makambo to kitoko, biloko to ezokita. Mais tokomona kaka dollar kaka eza na 28 500. Ah, sikoyo biloko ye alobaki ekita, bacommerçant kote bazosala kuna kutu mobondo ekota, mpo biloko emonana asu te, eyaka na bomo. Bacommerçant bazoya, batie prix na bango. Bamama manœuvre mpe oyo batekelaka biso batie mpe prix na bango. Bo sikoyo biso tozwi, tosombi. Ntango na ye nasombi, na ye nango awa, il faut nga mpe naluka nateka mpo nazwa mpe mwa eloko, bana na nga basala nini, balia. Ntango bango batekeli biso likolo, biso toya toteka na moins cher. Donc tovanda, tovandi saki ya masangu 285 000. Merci mama Matonomi. Tomoni mpe mama mpe mwa liloba. Mbote mama na nga. Mbote papa na ngai. Mama na ngai, okoloba nini na bakonzi bakolanda biso na ya biso podcast télévision? Namoni eloko koloba te papa. Nyonso te tozokende nango, ezaka na pasi. Tozovivre na pasi, tozotambola na pasi. Biso toza na bana tozotangisa na campus, tozosouffrir. So naniati potopoto te, maye mwana azwa ata transport ya kokende yango ekole te. Ozoyoka, tozaka na pasi. Naza na eloko ya koloba te, nayebi ka tozaka na pasi. Mais kasi vie sociale mpe ezobonga se te, bazobongisa yango te. Mokonzi alobaki akobongisa yango. Eza kaka maloba ya kolobaki, balobaki, balobaki. Banani baoyo bazoloba? Banani balobaki? Balobaki, tozovivre na mboka kaka mpo balobaki. Ntango ozoloba mpe ozosala te, yo ozoloba kaka balobaki, balobaki, balobaki. Mokolo nini? Awa boye kosala émission mpo peuple amona to bakonzi ya mboka bamona toza na courant te. Neti biso awa tosali déjà un mois yango oyo courant ezalaka te. Bon, émission wana, neti baoyo baza banzinganzinga bisika nyonso, ntango courant eza te, bakomonela yango wapi? Tovivre vraiment, eza mpasi, courant eza mpasi. Bosiko émission oyo bino bozosala oyo, banani bakotala yango? Badéputé wana bakomona yango ndenge nini? Bakonzi ya mboka bayebi ndenge tokosala tu ekoleka be. Balandi, bayoki be liloba na yo, bakobongisa mpe mpo na chaîne Mbela DC ekomi yali be ebongo tokotambola. Mbote. Kongo ekufi, tolia be te. Longola dollar na mboka, toyela 500, toboyi na biso 500 papier. Mpe jeunesse mosala eza te, tosouffrir lisusu. Bakulu na bakomoka ekata bato, kobota bato mbongo. Mais kasi jeunesse mosala eza te. Eloko ngai nakotunaka yo, osisa classe? Na vida classe te, donc bozwi ezalaki te, yango totika classe. Mais kasi ebosiko mosala nini oyo oyebi? Bon, mosala onga nayebi, métier na nga, bamétier nango ebele, mais moto ape nde mayele nde aza te. Mais awa na minisi oyo tokembaka na saki, so obimi saki te, ozwa mbongo te. Obimi mpe na nzela boye, vagabondage, soda yakangi yoka boye. Baéclaireur toboya, toboyi baéclaireur balata tenue civile, bakanga biso, tokembaka. Mbote papa, mbote papa na ngai, pesa be mbote. Mbote papa. Papa, meko tano matatala, toyoki awa babi. Vie sociale eza kitoko, dollar eza kokita. Tala nanu wana, tala mwa matalatala, oloba nini na bakonzi nyonso? Vie sociale eza bien? Apesi réponse te, namoni réponse ya kopesa te papa. Mpo na nini? Ah te, nakoki te. Okoki te mpo na nini? Te. Merci mama. Eh? Awa bomoni bato, ndeko na ngai, mbote, mbote mama na ngai. Bien papa. Eh, mama, mekana koyebisa na bandeko bakolanda biso biloko eza kokita te. Biloko eza kokita te. Biloko eza ya komata makasi. Tosouffrir. Bosala tout mpenza boyeba moyen ya bongisa mboka mpona kokita biloko mpo tosouffrir, biloko eza cher. Eyokita te. Okay. Oui, mama, yaka mama. Yaka mama, mbote mama. Mbote papa. Mama nanga, mekana koyebisa biso babi vie sociale eza kitoko awa. Eh papa, vie sociale ya kitoko ata moke te. Na minute na yo tosomba saki ya fu 300 000. Saki ya fu 300 000. Saki ya fu 300 000. Mais kasi dollar eza kokita, mais sikoyo emati ndenge nini? Te dollar eza kokita te, dollar 285 000 eza ya mata, eza ya mata. Makasi kutu moyen oloba eza. C'est que moyen eza te. Président alukela biso solution, tokokufa. Biso na bana tokokufa na nzala. Ah, okay. Po moyen eza te. Ah, mbote ndeko na ngai, ah, pe namoni mbote. Mbote ndeko na nga. Eh. Dollar mbongo, mbongo biso toniokama, misala eza te, population ezoniokama, ezoniokama mabe. Donc kolia pasi, kosala boye pasi, batransport mpe pasi, bato bakende makolo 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 makolo, bakozonga mpe makolo. Donc mbongo emonana te. Ah, ezali bongo mama na ngai, mbote mama na ngai. Mbote papa. Ah, mama na ngai, na moi tozoleka esali obe motema pasi, boni kuna? Papa toza bien te. Nauti limete makolo ti awa. Tala nga na na makolo na ngai ozomona. Nakwei poto poto eza makasi. Nayebi te. Na mboka wana tobanda vivre kaka boye. Nzala pasi. Mama nde azoteka boye. Ekolo ya masango 9000. Kobanga te, Congo ezokoma Allemagne. Depuis boyebisa biso tobanga te. Nazalaki na age ya 3 ans. Lelo nakomi na 55 ans. Tobanga te, patience, espérance, bonheur. Kobanga te, ngai mo napesi yo mbela na biso Congo ezokoma Allemagne. Otie tembe. Natie tembe. Otie tembe. Natie tembe. Banda po likasi azotia tembe, Congo ezokoma be Allemagne. Ekoma Allemagne. Ah oui. Ekoma Allemagne so na mona ba prince esami tozotamba embouteillage ezobanda na Kingasani ti. Mbote papa na ngai. Mbote papa na ngai. Papa na ngai yo kozotia tembe, ngai na yo bandeko ya polika Congo ezokoma Allemagne. Oko yo yo. Alokuta bobanda bandaka esi ekoma Allemagne. Zela Congo ezokoma Allemagne, tala maloba tata mokonzi ya mboka ndenge alobi eza bongo. Ta age na ngai na yango. Na biso tokola ba camarades na président de la République. Mais banda alaka bato. Na lelo 5 ans liboso eleki. Oyo tobandi deuxième année. Vraiment na yango esili. Eloko mo eloko mo ezo marché te. Donc bazowela kaka donc bénéfice na bango. Bazowela mbo bénéfice na bango. Population bazo souffrir tande ba. Tala tuna ekola fufu ekola masa combien? Est-ce que bon papa ndeko totosi yo odupa tomoni wa chef coutumier ma tolanda sentiment te maloba maloba esala action te aposa azobida ya une année asali nini mpo ozopromese bapromese bapromese oyo banda tobanda banda kala jisame tozwa solution moko te alors une année wana mpe toza mpe bato mwa malamu prince elengesa ebongi obe ebongi te nini prince elengesa papa eloko liboso liboso exemple yango na kabila asala abongisaka baposa te oyebi kabila baposi nde abongisi babongisi te mais oso baréflexion te batouche mwa esi mabulu ezalaki kasi ayokaki dollar eza ya kokita, dollar mpe yango mpe ekomi kokita. Ekiti esika nini? Lakisa esika ekiti te. Dollar ekiti esika nini? Dollar ekiti te. Esika ekiti te. Dollar ekiti te. Papa. Dollar ekomi 20 000. Papa. Ndeko, ndeko, ndeko. Mama dollar ekomi. So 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 bazo ba corrompre yo bapesa mbongo po convaincre population okoka biso te. Ah, nous sommes comme 20 000. Dollar ekiti be ekomi 20 000. Papa, na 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 misa mbongo na changer miso. Na misa mbongo na misa 20 dollars changer na yo to combien? Bandeko balandi bolanda biso ngai chef nini nzambe nzambe alobi dollar ekomi 20 000 mais papa atienga tembe. Na changer. Changer nanu ka totala. Bandeko totala preuve totala na bino ya podcast tolanda. Zo biso tokende. Ngai pe nazala be tembe totala. Dollar eza 20 000. Changer te po. Ya boye kocha tokende kuna ka toko changer. Bakobanga po yo ndio bakobanga po bato oyoka bakobanga. Changer. Ndeko, ye pe oluka za combien? Bakobanga. Changer dollar non, kana dollar zo changer. Banga ba population bazobanga. Bazobanga. Babangi o changer bana membre bazobanga. Papa ah. Se nazwi baboyi kochange. Ngai eloko natelemeli awa, natelemeli mpo na dollar te, nazotelemela mpo na bakuluna. Papa. Tokomi mbongo ya yo moko, saki ya yo moko, okomi kobanga na kotambola na ngo ndenge esengeni. Papa, bainonsa nde bazokanga bapolisier na bakuluna bazoyokana eloko moko akotika atiki kuluna akangi innocente to mwana classe. Nga bakanga mwana na nga, bazouta osala examen d'état, bakanga bango, balalisa bango na la police. Eloko bayebisi bango, bana classe batiki bango bayoluka mbongo. Papa, batalela biso na likambo ya bakuluna wana. Mpo na ngai nalobaka te kuluna okangi ye lero otie na prison, papa na ye aye mpo afuta mbongo to mama na ye, bakanga ye, batya ye mpe na prison, bakende fana na bana na bango. Tozomona mpasi, bana na biso batangi, baza na misala te, kasi bazoteka ata mwa biloko, bazodebrouille na nzela mosusu. Okuta mwana mobali amemi mai na mutu mpo avivre malamu. Bazoya, policier azotika kuluna, azokanga motu, azonyokwama wana. Batalela biso likambo oyo, policier na bakuluna baza eloko moko. Ezali bongo. Sikoyo ndeko na ngai, yo loba toye koyiba te. Mpo na nini toye koyiba te? Toye kosala nini? Toye kosala Kongo te. Sikoyo yo lobi. Eloko esanga mpasi makasi, mboka na biso eya mpenza tellement bien te. Président na biso akolandela biso bien te, mpenza bien mpenza nde te. Talaka ye moko, taka ye moko na émission alobi nini? Toye koyiba te, toye koyiba te, toye koyiba te. Toyebi yo nde owa nde numéro 1. Toye eseka, toza ebele, toye eseka, toza ebele. Eloko esalaki kaka mpasi yango wana kaka toye koyiba te. Mboka déjà esala nini? Ekufa. Soki ntango omonaki ekufaki, mpo na nini yo oyaki koprendre yango, okoda yango mpo ya nini? Eloko esanga mpasi nde yango. Tala ekolo masango nde ekomi. Yaya, nauti osomba fufu, obula fufu 1000 francs moko, 1000 francs, 1000 francs. Tala mboka na biso, tala mboka na biso. Tala likolo nango, likolo nango 1000 francs. Tala sikoyo ekolo fufu ekoma awa 500. Masangu lokola bakoki esalela mwana moke potopoto, dollar emati. Te, dollar eza nango 20 000 francs wana. Kote wana bana membre, ngai naa kotelema, dollar eza 20 000 francs. Dollar etikali euti ozala. Bon, donc seke bino boza dollar ekiti te. Tobanda osomba seke nsima na combien? Dollar eza 28 000. Dollar ezomata lokola toyo ya bakuluna. Bini dollar ezosala nini? Ezomata lokola toyo ya bakuluna. Te, dollar eza 20 000 francs. Dollar eza matanie to ya bakuluna. Comment expliquer? Dollar eza mbongo na biso te, mpona otiako na application dede mbongo na biso moko eza valeur te. Dollar eza valeur. Est ce que pia basi basi mbongo ya dollar e papa esengeli nini mpo tobongisa? Mpo mboka ebonga, ezaka biso moko peuple Congo, décision na action, c'est-à-dire kolobaka décision na action. Soki tolobi tokokisi yango, tobanga liwa te. Eloko ozozongisa mboka oyo nsima, tozobanga liwa. Soki tolobi lelo yo te, yo te, soki ezaka décision ya ngai, mais mboka tozomona mpasi boye te. Tondimela liwa. Soki okufi, oyo kotikala bakomona malamu. Lumumba akufa, est-ce Lumumba akufa? Oyo baboma Lumumba baza lelo te. D'ailleurs, ndenge ozapesa nga mikolo, oyoka kanda. Soki ezaka vraiment nayebi yo te, ndenge nazwa mikolo napanza, parce que makambo oyo okoloba yango te. Peuple, bobanga te, tondima liwa, mboka ebonga. Makambo mingi ba décision na action. Lokola bozobanga liwa, nga nalebi na boye, nalobaka, obeti nga, na kobeta yo, mais age nango nabanga nini? Soki olingo boma nga, mais nalobaka mboka oyo, makambo mingi ba décision na action yango. Tobanga bato bakangaka bato, kotia nga kobwaka nga na mai, tobanga te. Toloba décision moko, totelemela yango moko. Soki tomoni ozosala malamu te, tolongoli yo. Bobanga te, tobanga te. Merci bana membre, merci bana membre. Éclaireur yango aza nani? Tozomona moto aza innocent, bokangi ye, kuluna botiki ye. Mais bino nde sikoyo nde bosekisi ngai lolenge nde bobi dollar ezomata kwa to. Aza na 28, papa. Bazongisa mpe banzela, azwa banzela, azwaka nano. Soki aza mokonzi malamu, azwi banzela te, so bolongwa na Mbandaka, atie banzela, so babato ekende kozwa so biloko na Mambandaka, atie so bakoba te osala. Tozosouffrir lokola mboka na biso te, bakotala mboka. Merci bana mama, merci bana mama, kitoko. Te, eleki ebele, bapromesses ya kokokisa te. Mokonzi azokoka makambo te, bapromesses na bapromesses, bakosala boye. Allemagne d'Afrique yango oyo. Mais kasi Kongo eza Allemagne. Ngai naya namoni mbo ya kitoko Allemagne. Nyoka Allemagne yango oyo. Mokonzi azokoka te, soki azomona azokoka te, azongisa pouvoir epa peuple. Dudo se kotela bapromese eleki. Bapromese epa Felix, promese eleki. Aza ndeko na biso, mais makambo azosala aza souci na biso te. Ye moko azovanda na famille na ye, azovanda na famille na ye, kokata nanga te, komisa yango. Promese eleki ebele, kokosa bapeuple congolais eleki ebele. Ndenge na bamoto. Nini kasi, nini kasi, meka oloba moto nini? Oh, yo motana prix ya masangu mpo oloba, tala prix ya masangu ti. Ngai nakolanda be makambo ya président ndenge alobi ke dollar eza ya kokita. Dollar wapi wana? Dollar eza ya kokita, vie tosala ekokende be kitoko lolenge nde président alobaki. Te, toyebi yango te, nani tomoni te. Tozela ekita nde papa. Kitoko mama na ngai, toza na bino ensemble, bana mama balandi ya podcast. Mbote mama, mbote mama, mbote mama. Mbote papa. Boni mama? Bien. Vie sociale kitoko, eh? Vie eza mabe. Mabe nini? Mabe mpo biloko eza ya komata, biso tokoka kolesa bana te. Ngai ndenge naza boye, naza kopera, mais na kikopera na ngai nde naliaka elongo na bana, mais ekomi biloko emati cher, ekolo ya masango 12 000. Mais kala kotonga mpe bakonzi, yebisa bango na matalatala. Yango nazoyebisa mokonzi na biso, tovotaki ye pamba te, tovotaki tolia totonda, mais biloko eza ya komata makasi, sikoyo tokotonda ndenge nini? Ah, merci beaucoup, merci, merci mama na ngai. Bana membre ya balandi ya podcast télévision, bomoni te tokotalisaka bino te vie sociale eza kitoko. Toza na bino elongo, napesi bino longonya mingi, napesi bino balandi to ya podcast, ngai bino chef Nka Mazamba, mbote mingi mpe bolike, bopartage émission. Merci na ye moko Bosoni Malundama, Joking Malundama, Yannick Malundama, napesi bino merci mingi. Kimia bota na bino balandi to ya podcast télévision, napesi bino merci mingi. Bopartage émission oyo, bolike. Bakonzi ya mboka, tozosenga be kimia ekota be na kati ya mabele ya bankoko na biso, mpona nyonso to ezala bien. Matono mingi, bye. Opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo, nakoma komona kokamwa, ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka, na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah.